rôle à Mike Lokamba Kota les cabres déjà azo représenté au Ezali esprit des morts Kota la Mike Lokamba boue déjà de vie Azali ko représenté médiocrité Kota la Mike Lokamba boue ne longue Azali ko représenté bassesse manque y a niveau des études na vie Nengeni ni tresimbelenga a boko la Mike Lokamba nanda kuana Mike Lokamboza ne loko ko échapper te fondi mara moto a sungo na vie Miriam Mokonzi déjà a gagné yo Karine Ya Miriam Mokonzi déjà a boko li yo Karine a la kisi yo nyoso tu oyo yo moto a la kisara na moto na mokili Tresimbelenga a aidé yo ya grave na vie N Mutuloko la gloire ya Olangi ozane loko ko expliquer na batute tala a Josa na ngo plus de 37 ans d'âge mwana te vivite mbongo te santé te médiocrité na vie na gloire ya Olangi ozana esprit ya célibat ya grave gloire ya Olangi ozana esprit ya célibat na vie na yo ya grave Balala. Voilà, merci bien Bandeko Bozolanda Biso partout dans le monde sur Trace RDC News balobi bo s'abonner toujours balobi lelo votre aime le serviteur René Abiri na PC premièrement bambote na batuto bolanda biso arkande bozomo na tozali na salon Rehobot na katsa bandal bakaya ou na sima ya Imperial. Donc merci beaucoup à Lydia Kapajika, celle qui contrôle, pourquoi pas dire un très grand merci. Naba abonné nyo surtout au bazo pe sa confiance pe fidélité na bango na Trace RDC News. Donc koloba trou salité merci derrière la caméra toi na pile les soldats ya makasi. Merci à Paola Schengen kilo ya Londres maman beauté la biso moi na boga. J'ignore Aombo, donc merci beaucoup à Cornelia Doucy Givenchy. Chandel Batantou, Maman Paradis. Chandel Batantou, Maman Paradis, Yarolo Batrou Zalite. Bah, merci beaucoup, je pense que le loto solo là. Affaire en gros, bazo lo batro, zo tambola na internet, affaire ya moana. Mais le lon de konabiso, Mike Lokamba, a mekem peko gafé. Donc par rapport toujours il y a rumeur en haut quand n'engue zolo bama toujours na kati ya internet René Abiri je connais bien Glody Diasuka je connais bien Tracy Mbelenga pro la même magique li solo topé ba rumeur o ezali ko tambola moi na to bi rumeur oyo ezala créer lors ya kolongwa ya Tracy na Glody na elengi ya Congo. Et alors, Glody Diasuka, une fille vraiment fidèle au Wapi, Atikala, jamais qu'au décevoir Mobali Naye, Balobi, il faut tout battre la raba couple, couple nde makambu, ouébi, ba jene belé na Kishasa, ba na problème sexuel, ba na problème akobala na vie, Moutouloro la Mike Lokamba Kota, le kabwe déjà azo représenté, ou ezali esprit de mort. Kota la Mike Lokamba boue déjà de vie, Azali ko représente médiocrité.
Kota la Mike Lokamba Bouene Longezali qui représentait Bassès, manque à niveau des études na vie. Et alors, Glody Diasuka batela toujours Bolingo Nayo, Liba les Ali Passi, Bitumbe Zalaralango toujours, Bafinga Mara toujours, Babilobele Lobamaranango toujours, mais Zalayo, Kozala Troublete, le passé à Moutou Ezaka toujours le passé. Et Glody Diasuka, ou à Piatikala, jamais Kobimana Mike Lokamba, Toebi, Nengeni Tresimbelenga, a beaucoup la Mike Lokamba, Nanda Kouana. Mike Lokamboza ne loko ko échapper te fondi mara muto asungo na vie. Ingratitude na vie ezali condamnable. Mike Lokamba oza ne loko moko ta ko prouver. Wa ne loko moko ta ko lakisa kotala yo kaka boye déjà na elongi Mike Lokamba. Oza ko bimisa déjà elongi ya irresponsable. Donc kozwa charge ya mwana ezali vraiment difficile tala Tresi Mbelenga pro balobi ko bala eza vraiment facilité hein ko bala vraiment mutubema s'organiser azui mukie nae il y a des gens o api ba pe na ba possibilité yango mais moyen vraiment ko bala ezati bozo comprendre ane na ba possibilité mais azoko ka ko bala te donc instabilité na vie quoi. Et alors Mike Lokamba oza elo kote na marambo o etali ya internet, oza elo kote. Mutu o ya bota deja, alekio deja na marambo ebele, Tresi ya boti deja deba na, je vous confirme. Deba na wana preston na o ya landi, bazali bana ya Tresi Mbelenga. Ezali kutu likamba o kende na ngo kutu otepe na ba adento kende ba adento luka luka te. Ezali kambo kende na ba adente. Elo jmu ya l'original et le véritable. Ya Willy Mouchen et le véritable code mondial. Donc eza marambo kende na ngo ba detente. Eza keno te Tresi Mbelenga nga morena birina assista na mariage. Témoin na zala wana. Na masananga matika songo. Malgré toi zane sans impact, sans idéologie. Mais tous à la kiwana mariage les gars qui bien mariage au Tresi Mbelenga sala si si ko na internet muta olongola defi wana zalite veut dire que nazo ko telete menon lo ba onde zali réalité moninga bali sepela et lelo Mike Lokamba yo ozali ko se présenter na émission soit disant ko lo ba keno mwana wana azali mwana na yo okokobo ya mwana te fobo ke na ba test ADN. Mike Lokamba oyebi ndenge zali wana mboka o eza mboka mibeko mboka o vraiment zali mboka mibeko. Et alors soki Tresi Mbelenga zala ki général olinga ke loba ndengo zo loba wana mbele si deja kufa ki kala kana ba rumeur o kaka oyebi mi oyo. Et alors bino ba to bozali ko bimisa ba faux e ba fuite to yebi bozali ba fan ya Karine Mokonzi ou api bozali ko se mettre po na ko salir image ya batu deja bo poli ya Miriam Mokonzi deja a gagné yo Karine ya Miriam Mokonzi deja a bokoli yo Karine ala ki sio nyo sotu oyo yo mutu ala ki sarana mutu na mokili Tresi Mbelenga a aide yo ya grave na vie. Karine o apporta elo o morote na kati elengi ya Kongo. Sito bito tala lelo okuta elengi ya Kongo na plus de 60 000 abonnés. Bien sûr, sans problème. Elo o nina malonga oyo o apporta na kati ya elengi ya Kongo. Izalite. Vraiment vena nga Gauthier Mascotte. Azolanda biso vena nga Jimmy Belaou, prêtre le général Jeff Defao. Donc azolanda biso. Et alors il faut qu'on se dise aussi la vérité. Il y a que Tresi Mbelenga, il a beaucoup souffert dans sa vie. Bien sûr que Mike Lokamba zala ki cordon na kati ya Congo elengi, il a voulu manipuler les filles toyebi ba makambo na nyoso to le karandenge le kara awa na kin. Ezali jalousie, ezali haine. Mutuloko la gloria olangi ozane loko ko expliquer na batute tala a Josana ngo plus de 37 ans d'âge mwana te vivite mbongo te santé te médiocrité na vie na gloria olangi ozana esprit ya célibat ya grave gloria olangi ozana esprit ya célibat na vie na yo ya grave
journaliste nini o abimana oti. Yebi douleur ya affrontement. Passe wana nyo suzo sala binopo, webi nzambe alokotara na se. Bato ka ba neglijaka. Bato batu ba mona bango pamba. Bango na kande nzamba lokotaka. Qui pouvait y croire que non aujourd'hui la Tracy à Ozalanagat à Paris? Qui pouvait y croire que non Tracy Mbelenga à Kobala Nana Glody Diasuka? Libala nyo sotwe la rana bitumba nango. Libala nyo sotwe la rana ba réalité nango. Toza ba angeloute, toza batou. Et si ka batou bazali, ba problème ezanga raté, ba difficulté ezanga raté. Ndeto salara effort ya koluka ko bongisa yango atanga rena birinde na vivara na mwasi na nga lidia kapajika celle qui contrôle ba problème pe za la rango hein mais to meka ka toujours ka ko arranger et alors ba kabal to pe ba kambutu bozali ko sala pona ko détruire couple oyoyo et loko nzamba sangisi nani aya ko kabola yango. Et loko o nzambe asangisi yo nani po se présenter ata bobimisi bo inventer ba makambu 5000 fois Tracy na Glody ba kozala pi Tracy kozala toujours mobali ya Glody ya Gladi ya Glody Diasuka et puis Glody Diasuka pa kozala toujours moi si ya Tracy parce que ekomama ka ke Mike Lokamba okozala ekomba nani si déjà mona mwana Mike Lokamba. Yo moko nanu Mike Lokamba za nanu na impuissance sexuelle ya ka grave. Yo moko nanu Mike mwana te vivite eloko te mbongo te. Sko ti nanu na mukili ya laranine. Et ça la vraiment moi fierté ma boue hein. Paola Schengen kilo à Londres a botelé li Florissa ombo mwana. Et ça la vraiment moi lengi moko boya ke no moni Glody Diasuka a botelé li Tracy Mbelenga mwana. Kimute mama bende to boyi kimute mama bende to boyi kimute mama bende to boyi complexé Mike Lokamba yo Karine lo nini yo malonga yo apporta parce que na katse lengya kongwana tolo ba maramba ba émission ba maramba ba vidéo ba besté émission ba émission ba dame suluzolo ba sali na katse lengya kongo. Ba émission ba biso ba rena birito sali na kati lengya Congo parce que to appuyer que na buzoba te to lingi susute mukolo tonga abotoli tonga na ye siko totala parce que Karine ba seronga na ebana onona Tracy yo ala raté wala onona sixete ba série ba biso ba rena birito totala man internet Karine no ebana raté. Tu as poids pour la lilo temps sous osa mais tu retiré osa mouté mama be kaina ozali mouté mama be musala na yo ko bomisa mabala ya batu musala na yo ko inisa batu musala na yo ko bebisela batu ba reputation musala na yo ko détruire batu ba vie ya batu ko sambwisa batu cette fois-ci yo moko kaina o sambwe. Parce que trop c'est trop, to bombi yo pe trop. Cette fois-ci, il faut ce que to banda ko dévoiler ba marambu na yo. Yo mwana mwasi mobimba kale son pété. Balala la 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 yo, ba kendara gauche droite. Eza na sens te. Mwasi ya bonga na katsa libala. Tala lelo ndengo komi ko tambola mbeya mbeya. Talandengo komi ko tambola mbeya mbeya okende gauche okende droite eza vite qui pouvait y croire que non au se retrouver maman o aboti yo moko poni nyo lingo zote maman o aboti yo moko pona nini azolinga ko zwa yo te ofandane na pale pona nini mais faut to réfléchir quand même. Pourquoi mokili mobimba batunyo surtout bazalika contre mutu moko? Pourquoi batutu bazalika contre mutu moko? Mokili mobimba contre kaka mutu moko.
Merci bien, Bandeko. Tu commis déjà na souka ya émission ou ya vidéo. Je pense que ça les bino plaisir ya trop. Et balobi, il faut qu'on batte la ba couple. Mais Mike Lokamba, il sera poursuivi na justice suite ya babilobela ou a pillé à lobi na kati ya internet. Et zali ko sali réputation, et zali ponan ko bo maliba la ya batou. Et en sens mon rote. Merci beaucoup Nabino Tobolingaranga René Abiri votre humble serviteur star na bango presque tout. Merci beaucoup à maman Angélique Amutinga. Merci beaucoup à papa Fanfan, merci na batunyo soto bolinga René Abiri ya Willy Mushenyi, maman Sylvie Kabea, maman Sylvie Mbembe, Dani Bokombe Tsunami. Merci beaucoup vous s'abonner toujours na trace RDC News. Merci, bye bye. Balala. Ex-bas.